Maloba nini ya bien oyo okoloba mpona Fally Ipupa na 43 ans d'âge na ye. Bon maloba nini ya nde onga na koloba eza nde mpona Nzambe. Nzambe asimbisa Fally nzete. Bajalu ya Fally nyonso tu na ndenge mabe te Nzambe akolonga ata bayina nini na baasi na bango atia yango na idade ya Fally. Po Fally akoba bela age oyo ya Nzambe azokata bon 100% Fally Ipupa nga kunde nazala vraiment bakolinga babeta Fally masasi na otindika yo masasi ezwanga na po. Oh là là, donc so olandelango bien nadelaka mfunanga oapenda Fally Ipupa donc vrai soldat ya Fally Ipupa ifo azala na eloko so oza yango te seke pamba tokolata polo okoyemba banzemba Fally okobina mais oa vrai soldat te omna eya na tutu mpe na moi seke Fally mpona Fally otya motu nga na oboma motu Fally Ipupa, a nice day. I love you so much. Enjoy your day. Happy birthday to you, Fally. I love you. Aigle d'Afrique, de la merveille et maravilloso. Enfin, Hansele. On met là 120 ans de vie. On peut faire ça, on peut faire ça. On peut tabasal ou les kilos. Encore arena, on peut les gars tous. Film, mais Fally abenga kono konzambala. Lelo la tizambala to bwani. Kimondo ezali kinga ebi. Press. Yo masola palais. Voilà qui fallait lissimo. Press a ebi ozali. Merci beaucoup. Ouais, merci beaucoup. Dans la 43 ans d'âge na ye, eloko nakokoloba na ye président kochange comportement te nayebi ye soki oaplike kibanda lungwa moto akotaka te idéologie tozala nango ya bareve tozala nango oyo tobanda benga parallèle yango ekoma réalité suite ya comportement na ye na suetera basuccès bele epo asimba libende boso asimbi libaya kobeba pasi navela libende okufa. Merci beaucoup, très cher Internet. Merci beaucoup, amis fidèles Internet. J'espère qu'en ce moment, vous êtes tellement nombreux à la émission. Donc, on est sur www.idéologie TV avec David Wembe. Toutes les choses qui se passent ici en Angola. Donc, ici, on a David Wembe. On a pété la radio. Donc, David Wembe présente confirmé les lots. Place Nini Oyo Bazaro fêté 43e anniversaire à Aigle. Donc Fally Ipupa Aigle, elle est race, elle est pipo, elle est bakombe belé au boye bakawana. Donc pas na loi na lelo to sa bongo na junior mawete na ojaye na place nini oyo baza ko fêter 43e anniversaire ya leader na bango Fally Ipupa. Donc ba fan na Fally Ipupa o bazaka na ngola bango ne to basangani boye ne zalaka et ça et là ça faut ya artiste azali na loi na te mais ba fan na ba sangani après sa force ba fêter pour na artiste na bango Fally Ipupa. Donc David Wembe na relaxa bino ba image pour comprendre ndenge nini makambo ngo zozala. Merci beaucoup à toi Chika Bosango derrière la caméra. Donc to bomona ba image ya kitoko boye eza Chika Bosango ndem dans sala ngo. Donc pour continuer ko s'abonner massivement na Idéologie TV avec David Wembe balobi awa actualité ne bena ezala pas David Wembe. Donc makambo lwa lesenga nga manela la sarabino ngo to bomona ambiance ya bana Rwanda, ambiance ya ba fan ya Fally Ipupa, les Warriors tout entier, tout ça ba playboy ya Fally Ipupa, Rwanda, les amis de Fally Ipupa, Rwanda. Donc ba tout ba sangani ba tout misika ba yero kuta na po ba se 43e anniversaire de Nezalara. Merci beaucoup à toi cerveau hein. Donc voilà na David Wembe. Donc bo sentir bela masolo na ebi ga muto organiza ngo mutazama a échapper masolo et ça bongo et femme c'est dire que femme donc yem ka bebi David Wembe kota
awa. Merci beaucoup à toi, c'est dire que femme et ngamoko pe eta que idéologie TV. Tout ça obligé à aimer la Fally Ipupa. Donc parabéns, bravo c'est, parabéns, bravo c'est, parabéns, bravo c'est, Fally Ipupa. Parabéns, bravo c'est. Donc la vidéo mais la zanga mokote na zanga Marlène. Donc avec Marlène to travailler na ye, to ça moi ben interview anniversaire il a fallu pour vendre les gars. On est ensemble.
touti kolakisa bino na baannonce awa toza awa bafani ya Fally Ipupa bazo célébrer anniversaire ya leader na bango bafani na ye bakokai kolekisa journée obongo te babaki so basepela na leader na bango Fally Ipupa. Voilà, je suis là avec les frères ba Playboy parmi bafani ya Fally Ipupa na kati ya Angola bao baorganize anniversaire ya Fally Ipupa. Bono ekipe kombo na mpona bao bayebi te bayeba président Sizodor Efambe donc Efambe tomoni bino awa na fete ya Fally Ipupa boorganize ye moko aza te mais bino bopréféré bosalela ye feti bocélébrer anniversaire na ye sentiment nini boza nango na mokolo lelo? donc toza na mama na sentiment moko incontestable pour artiste akokisi 43 ans d'âge donc une année de plus na vie faut kofete yango du fait que eza aigle de la musique africaine et puis numéro 1 ya bamisien congolais tout aigle tomonaki journal lelo ekoleka biso bomodi il faut pena tokutana awa tosala fete ya mboma kolia na komela donc ande bino mo bomoni donc c'est ça esengo na biso ya journal lelo ezaka mpona aigle na aussi 43e anniversaire. Maloba nini ya bien oyo okoloba mpona Fally Ipupa na 43 ans d'âge na ye? donc maloba nini ya bien onga na koloba eza nde mpona nzambe donc nzambe asimbisa Fally nzete bajalu ya Fally nyonso tu na ndenge mabe te nzambe akolongola ata bayinane na baage na bango atia yango na idade ya Fally po Fally akoma mpe na age oyo ata Omar Bongo akufa ke son âme repose mpe akoma nango te ata Nelson Mandela akoma nango te donc Fally fa déborde ba age fa simba mpe na nzete ya koloba ezaka ke tosouhaite Fally Ipupa ba joyeux anniversaire une année de plus ça s'est fait. Ça s'est fait une année de plus donc elle est aigle Fally Ipupa donc heureux anniversaire à toi, joyeux anniversaire, une année de plus ça s'est fait donc le 18 décembre Tokos de ezobima donc date historique oyo epesi monde entier lelo panique ezala date ya Tokos de ndenge ezobima le 18 oyo nayebi ke lelo tozala bino lobi tozala bino sur le 18 po bomona niveau ni bawariant totomora tozala toujours en attaque. Merci beaucoup. Tokos on est papa. Bon monsieur. Comment on s'est présenté? Avant Ricardo. Non, on a fan de Tongo, de fan de Tongo à parler de l'Union. Par rapport à l'anniversaire, il y a leader Nabino, deux mois on a repris à Fally Ipupa Hollanda. D'abord, joyeux anniversaire Mokondi. Voilà la King. Aigle. Joyeux anniversaire Nayo. Vraiment Bawario. Après, on a musique à Ganez à la deux mois on a. Voilà, Naza parmi les grands. On est au bureau à Fally Ipupa. Donc, anniversaire Fally Ipupa, on a que ça la matin sans bango. Je suis là avec Carlos Ngamba Ilia, leader Nabango, avec Fondé Yakison, on est bureau à Fally Ipupa. Sans bango, anniversaire, on a que ça la matin. Bonne nuit, Carlos Ngamba Ilia. Bonne nuit, maman journaliste. Bonne nuit. Bien. Nous sommes bien sur tout. On fait des missions bien sûr. Ouais. Joyeux anniversaire, El Marabios, champion d'Afrique, Mokonza Mboka. Sentiment nous allons le pour l'anniversaire il a fallu pour pas qu'on 43 d'âge. Sentiment makasi vraiment au moins depuis confirmé banana na bimate mbaliboso na bi. Banana c'est mon mwana mai nanga. Fally mabele, Fally bandal, Fally kokoli, Fally totange siga moko donc c'est la joie quoi. Ndemoni ni o oki koyebisa Fally Ipupa par rapport à anniversaire na ye. Toye ko honorer. Toye on a ye le jour na ye. Le jour mokonzi mobuta botama toye ko honorer. Donc joyeux anniversaire à toi de King El Marabios. Siko na ye ana mopanzi a fondé ya kit fondé bonoï. Oui bonoï. Na bi yonde Fally Ipupa. Tenga Fally Ipupa tenga fondé la kit mais oza pena 100% Fally Ipupa. Bon 100% Fally Ipupa na kunde na zala vraiment bagoli na bapeta Fally Masasi na otindika ye Masasi zwanga na. Oh là là donc sentiment nous allons reprendre anniversaire Fally Ipupa il est là kokiti 43 ans d'âge. Ya liboso na joyeux anniversaire mon président Fally Ipupa. Sentiment oyo nga na sala yango na plaisir oyo nga na sala yango pourquoi toyebi ntango towana yango towana ta confinement mais nakendaki na baautorité ya mboka oyo tobenga na français administration oyo na ngola babenga administration ouais partout nazobeta porte po tokoma tocelebre anniversaire ya président ntina r oyo soki natenga kombo ya Fally Ipupa en finale everda donc ya solo eza mama Fally Ipupa oh non bozala l'aise
Donc comme il a fallu en tout cas, il faut lui apprendre, respecter l'AI pour l'organisation à ma mère. Et c'est mon azal en mouvement ma casse à moi. Deux mois n'a pas fallu pour pas ni le colo banana 43 ans d'âge. Dans la 43 ans d'âge, et là on a beaucoup le banaye président pour changer le comportement de ceux qui ont appliqué qui va dans l'ungwa on t'a raté idéologie que ça là il y a des rêves que ça là tu vas dans un parallèle il y a eu comme réalité suite à comportement là se comporte pas bien devant Dieu na yo mais pas au sali chemin na yo aux de se comporter bien c'est pour cela aux numéro 1 il y a musique il y a Afrique. Merci beaucoup. Merci. Olá a todos os seguidores, estamos aqui a continuar a celebrar o aniversário do Fally Ipupa. Cá estou com um dos fãs do Fally Ipupa. Ele não é congolês, mas sim angolano, não fala lingala. Mas ele está aqui para falar um pouquinho do seu líder, do seu músico favorito, Fally Ipupa. Boa noite, irmão. Boa noite. Como se chama? Vicente. Vicente, encontramos aqui a celebrar o aniversário do Fally Ipupa. Qual a emoção que tu tens sendo um irmão angolano, mas estás no meio dos congolenses, embora que somos família, né? Países vizinhos, o que é que você tem a dizer no nosso líder, no nosso músico, no nosso famoso Fally Ipupa? O que eu estou a dizer é que o Fally Ipupa é um grande músico internacional, não só para os congolenses, mas também para toda a fronteira, principalmente Angola. O que eu estou a dizer é que o Fally Ipupa tem muito sucesso. Estamos à espera do álbum do Cost 2, muitas surpresas no álbum. Eu sei que ele é grande artista e vê muitas surpresas no álbum. Muita força, é tudo que eu estou a dizer para ele. Sou muito fã dele mesmo, sou angolano, sou muito fã dele mesmo. Com certeza que isso fará muito bem ao Fally Ipupa ver que não, ele tem fãs, ele não se faz presente, mas cá em Angola, vocês como fãs, a celebrar o aniversário do vosso famoso. É isso, sim. Muito obrigada eu pela oportunidade. Muito obrigado eu também. Togo continuer na interview na biso na Annabelle na namo ba vivre chez moi ça pembe yepe to kuté l'anniversaire Fally Ipupa to ba to kaza fan bonne nuit bébé bonne nuit comment on a l'anniversaire Fally Ipupa on t'a parmi ba fan oui nada vraiment fan très bien fan Ipupa du cap la merveille sentiment nini oyo za nango ya lelo o célébrer anniversaire Fally Ipupa ko kiti 43 ans d'âge non depuis 8 ans na za fan na donc 43 ans na 5 ans donc ça va prospérer toujours ya moi to vraiment pour ton fête anniversaire des mots oyo esala Fally Ipupa bien mpo oyoka onino oki kosouhaite na 43 ans d'âge na yo non joyeux anniversaire ke liboso donc ke likolo ka toujours likolo rien que du bonheur voilà message ekomi tozokontinue babima mwasi ya mwindo aobina makasi ya bana ekobina banda moi aodekore aobina bonoiti bebe bonoit chéri nakutaki obanda moi ozodekore ozobina kaka ya nga vraiment te conscient de Fally Ipupa toaneseka makasi lelo anniversaire ya king 43 ans d'âge ezebele donc ba happy birthday na ye I wish you Fally Ipupa a nice day I love you so much enjoy your day happy birthday to you Fally I love you voilà ba sentiment na ezebeli mpona Fally Ipupa toza lisusu kana parmi ba Fally Ipupa bona ete bebe kombono nani yo koza fani ya Fally Ipupa makasi nde mona o mpona Fally Ipupa na 43 ans d'âge na ye boss de la musique africaine donc umela vraiment continuer kaka les plus juste ozela tokos de donc nyonso makambo donc tokos kaka merci beaucoup voilà to continuer na ba interview na biso toza kaka na cadre ya anniversaire Fally Ipupa ba fan club ba Fally Ipupa le tokoseni ba pesi makambo lelo awa chez Junior na wetera nde bomona ye moko boss laibon bona ikibebe oui bonne nuit mbona nani Jules Mundeke na la CG ma fan nyonso Fally Ipupa Angola par rapport ya 43 ans d'âge ya leader na bino ya artiste na bino Fally Ipupa oyo balingaka mingi oyo biso to tolingaka mingi nini okoki kosouhaite mpona anniversaire Fally Ipupa ya liboso nano napesi ye nano basala en place azali plein de bonnes choses à lui ebele bamoni mokolo ya lelo te mais nzambe asali ye grâce abakisi encore une année na bambula na ye
En tout cas, plein de bonnes choses à lui. Donc, je souhaitais des bonnes choses, que du bonheur, la prospérité, la longévité, la gloire, la bonté et l'élévation sur toute plateforme de son travail. Donc, Togos net na film, rien à dire. Togos net na film, mais il fallait bien qu'on ait un Zambala. Les lola Zambala te voient. Et qui bon nous résaler, qui n'a ébi, presse. Il y a eu un seul palais. Voilà qu'il fallait lissimo. Presse à ébi en résaler. Merci beaucoup. Ouais, merci beaucoup. Voilà, tu veux continuer quand on avait interview na biso. Bonne nuit papa. Oui, bonne nuit maman. Arnaud Fidel papa Fololo. Papa Fololo. Tout le monde a un anniversaire Fali pour pas sentiment nous allons lelo pour célébrer anniversaire ya Fali pour pas 43 ans d'âge na. En tout cas, sentiment pena eza ya makasi mingi po. Lelo le 14 ya la journée moko boye et pas na nga pena eza la symbole moko boye. Donc c'est mon vieux Fali pour pas le king. Eza mokolo ya botama. Donc le 14 elobelanga makambo ebele. Ba bien fait na ye. Tant tozalaka na Congo na Kini donc elobelanga pena makambo ebele yango le 14 nasepelaka na journée oyo vraiment. Vraiment pour na Fali pour papa Hollanda. Joyeux anniversaire mon vieux, le king, Mobutu, net na film, balobi yo nde makambo. Toza kaka awa en tant que bapeti na yo tozobundela kaka kombo moko kaka ya Fali. Nayebi ke na minisi oyo bafete eza partout na monde. Na biso mpe tosangani ata toza 3 mais tosangani kaka mpona kombo moko le king likolo. Merci vraiment. Bonne nuit. Kombo nanga Jules Arsenal. Arsenal, tout le monde a un anniversaire à Fali Poupa. Sentiment, nous allons célébrer 43 ans d'âge à Fali Poupa. D'abord, nous célébrons chaque jour qu'on a dit que la merveille pour Hasseler. D'abord, nous allons lelo, nous allons tout le monde a un mot à maner les sous-sous. N'a pas fait ça na mokide. Pas tout sentiment makasi. Il y a la du cap aigle, ali kolo makasi. Deux mois on a Fali Poupa. Wow. Parole dernière na pona leader na ngai pose na ngai Fali Poupa du cap la merveille. Et ça que les anniversaires aigle d'Afrique cap la merveille El Maravilloso pour Hasseler. On met là 120 ans de vie, on peut faire ça on peut ça kaka. Donc on peut tabasal o les kilano encore arena on peut les gars sous. On met là les sous 120 ans de vie. Donc c'est next na film. Merci beaucoup. Voilà, je suis là avec c'est à Goutti, bah du Goutti à c'est à au bureau là, au musée de moi. Il y a palais. Bonne qui c'est à Goutti. Ouais, bonne petite Marlène. Et Tende na évité, nous avons Tende na presse à la radio le roi et le roi. Voilà, tout le monde est au bout de un anniversaire Fali Poupa au TP là. Il faut faire parmi ma famille à Fali Poupa. Tout aux gens à quatre groupe il y a des tocosiennes. C'est moi Warriors. Aux gens Warriors. Warriors pas. Na parmi ba Warriors à Luanda wa Angola. Sentiment nous allons encore célébrer l'anniversaire à leader en Fali Poupa. Et ça prend un rôle de Zara qui fallait pour ici une 43 ans, une quarantaine d'âge. Et à plaisir pour la fan à Ebatolina Rayo. Et moi ça les mots et ça l'état bien par rapport à l'anniversaire on a eu quoi. Parole dernière pour la Fali Poupa pour la 43 ans d'âge na ni no qui te souhaiter Fali Poupa. Ouais, na souhaiter ba succès de l'é et voici Mali Bende. Pour ça si mi libaye au beba. Parce que na li Bende qui Bende pegataka. Et gata ndé. Moi je vois le côté de vide. Voilà, merci beaucoup. C'était là c'est d'Agouti to continuer quand on avait interview ba bito za ana masa pembe. Masa piscine. Bonne nuit bébé. Bonne nuit. Bonne nuit. Katika pajika Shalina tokuto un anniversaire Fali Poupa yo poza parmi ba fan ya Fali Poupa na kati Angola. Oui, ngana fan club ba Fali prévane ke na tambola na identité nanga. Poza na ba identité na bino. Oui, de tambola na ba identité na biso. Oh mukanda Fali pia bino. Bon, fan club nyonso oza vrai fan club ya Fali faza déjà na identité na ye. Ah bon? Hein, faza déjà na identité na ye. Na osimbelo kwa OK. Ya problème te. Po aza na identité na ye po ngai vraiment partout na tambolaka na tika yango te po wana eza identité nanga so olandelango bien nalela kampusi nanga donc oapena Fali Poupa donc vrai soldat ya Fali Poupa ifo aza na eloko so oza yango te seke pamba tokolata polo okoyemba banzemba Fali okopina mais oa vrai soldat te omna eya na tutu mpe na moi seke Fali mpona Fali otya mutu nga na oboma mutu oboma
kobebisa te tosepeli kaka mpo lelo eza mbotama ya mobutu. Joyeux anniversaire à toi, notre papa que j'aime beaucoup, plein de bonnes choses, profite bien toujours, que du bonheur, que le bon Dieu te garde. Junior Motuka to fêté, on a mokonzi. Na pas Kati Kapaji Kachana en direct d'Angola. Merci beaucoup. Merci bébé. C'est ta cas qu'on ne sait jamais, voilà. Ma fan club a fallu pour ma petite pour ma bambuna Katia. Junior Mawete dans Babi A, Tozana Ojaenda, chez Junior Mawete dans Babi Wana Pessousou, Bira Fali Poupa. Tozo continuer à intervenir avec Biko Tozana Poto Sepel, c'est ma fan, il a fallu Poupa. Poto Sepel, ça y est, mon leader de leader Fali Poupa, Babi Mobutu. Mille respect, moi aussi je suis Fali Poupa, il y a ma Kila dans Rolandate. Nazana là, la carte mais je suis Fali Poupa, donc Nazala fan, il a fallu Poupa Bena, il y a ma Kila. Voilà, Tozo continuer à intervenir avec Biko Tonto, bonsoir. Tout le monde a un anniversaire Fali Poupa. Sentiment nous avons le logo na 43 ans d'âge à leader. On a la ligne à mingi. Azab moko ya ba musicien ya sepela kana makasi na Luanda pe na Congo. Des paroles na haut de honneur au qui le bapon na leader na Fali Poupa. On a leader na Fali Poupa, joyeux anniversaire na Yves. J'aimerais vous continuer sempre de battre la Azab meilleur chanteur du Congo. Merci beaucoup. Yeah. Voilà, c'est un cas qu'on ne sait jamais. Babi la fête continue. Tozana Nouana pour na Fali Poupa. Batokosien, royaume Bapesi Makambouani. Nous allons répondre à l'idée na bango Fali Poupa. Donc nous allons toujours avec mon papouche David et Babi Idéologie TV vitesse à danger avec Marlène la torture. Babi na torture bino partout. Je suis là donc. Bon, je te prends Ngande Nazar, Ngande Jack Love, Ngande Mama Pasteur dans Nazar na partout pour na bino. Ma fan ya Marlène la torture, ma fan ya Idéologie TV abonné na biso pour continuer pour s'abonner massivement dans cette émission Idéologie TV avec mon papa formateur David et Megane sur le barrage vitesse. Voilà que c'est aussi l'imigration de Samaram. Je vais pour s'abonner massivement à Idéologie TV. Je profite de saluer mon papa chez Balobi à Boss Mboshi na kati États-Unis motema ya Maman Rolls bawana yanga. Et pourquoi pas à Pablo du Sambi les guerriers, Ben Ouli les abonnés, Baudry Matadi, famille de moi donc. Nous allons en abîmer nos jours.